Lobi bamenacer ngai, papa Israel. Bana Congo, bafans, bawarrior nyonso, soki boyoki babomi ngai na balabala, Israel Mutombo. Mutombo moto abomisisi nga. Est-ce Fally avandaka bototi nazoyemba? Est-ce moka bolingo biso nyonso tozelaka ipare toza etotini moto ozoyemba yango, ozokɔta na terrain eza glissante, parce que tu étais là quand monsieur Gauthier a fait ces histoires là tu étais. Pourquoi tu lui as pas demandé ce que tu as dit là? C'est vrai, et touché mbala moko personnalité Fally na monde entier. Baotala makambo oyo, totya makolo na nsima te, totala makasi na bino. Fatshi aloba alingala, tota makasi. Bomoni yango, bomoni bango bamina nsema. Monsieur Bosembe, biso toza kaka na besoin ya Gautier ayela biso bapreuve. Totika te, Fally enretire plainte te. Monsieur Bosembe, monsieur Gautier aya na bapreuve, parce que opesi nga mama na kanda naota. Siko bato balobako batanga classe, bapesanga baposte na mboka, ce sont des bandes des ignares. Leki abeti yaya. Leki abeti yaya. Balobi Héritier a frappé dire côté plein koleka Ferre Gola. Ekotali mpe baimage wana. Ayo obeta balo nde basi babo mon bien. Goga ya tembe, goga ya tembe spiritas. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyebake eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na nimero oyo, oza mobimba, ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique Misunga. Batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo azali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba, na petit déjeuner mpe na pokwa, yebake badive ezali mpe na pointe, mpo okolia, okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basalle ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga, ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Na Misunga batraitaka mpe cataracte, yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga santé sikali. Tala na clinique Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. Mbote na bato bakobeta libaku ya kolanda biso lelo na Fimbo na Fimbo News. Merci surtout na bato oyo batiraka attention na bavideo tosalelaka bino, na bainformation oyo topesaka bino ya frais et puis na source. Nde nayebisaka bino, toutefois tozalaka wana kaka mpona kosalela bino mosala, rien que mosala. Toza toujours wana, biso na bino, en partenariat ya boulot ya bainformation, kokomisa, kotransmettre message oyo eza na kati ebima libanda. Merci surtout na bato tout bakolanda biso lelo, bato bapartageaka et puis bato oyo bacommentaka surtout bavideo na biso. Je pense que esalaka biso énormément bien. Comme nanosaki bino avant ke lelo nakozala na Manique de John Majigana, la reine de l'internet. Je pense que après Dubaï oyo eza première fois na ye areleka na aleka na Fimbo na Fimbo News ya Ken Piana Pito Pale Makizembe. Merci na bato tout bakolanda biso sikoyo. Merci à l'international Rachidi Assoumani Monstre wa kotala biso sikoyo, et puis aussi à Dada Ulongo na Suisse, mpo nga nabengaka ye mama sociale, mama sociale. Merci aussi à maman Karine Biansaka Motema Raouli Tono, Karine Biansaka Cosmétique, bientôt en Kinshasa. Karine Biansaka, merci pour tout. Merci aussi à Jérémy Coiffure, na Paris, wana Rolanda biso sikoyo. Jérémy Coiffure, bah, bonjour, en place aux alliés. Un grand merci aussi à Tati Mwanza. Tati Mwanza, oyoki, et puis aussi à Betty Mwanza. Merci. Vraiment, là, tout Rolanda biso sikoyo, na famille Mwanza mobimba. À Diane Mwanza aussi, Enoch Goya derrière la caméra, sur la même morale nanga, au fond la biso, je pense que ça la biso vraiment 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 bien. Merci aussi à mon petit Fabino Warolanda biso sikoyo. Merci vraiment là tout tout la biso. Je pense que naza bongo na Manique de John Majigana, avec qui on vraiment reçoit tout sauf rien. Là, je dis déjà bonjour à. Manique de John. Je dis bonjour à tout le monde qui vont nous regarder, qui vont nous regarder. Et puis, je remercie l'Éternel des armées parce que nous, nous faisons la magie de Jésus. Très bien. Je profite pour saluer Papa Herbie Radio Message Vie. Papa, merci de ma prière. Je salue l'apôtre Moïse Kassongo à l'église de la Restauration au Congo. Donc, Azawa, Dadi Napesio Bambote Ebele, Moïse Kassongo. Oh, Bobaki, Nani Atinake Dubaï, Moïse Kassongo, l'apôtre Yohana. Moïse Kassongo. L'église de la Restauration. Dubaï, autour, Kamani, Dubaï. C'est Moïse Kassongo. Zaki Moïse Kassongo. Moïse Kassongo. Merci vraiment, apôtre. Merci Nao, salut pour la manique de John. Dimanche, tozaki wana ba miracle kosalama pena. Bokotaki vidéo. Voilà, ba miracle kosalama, voilà, vidéo eza déjà en ligne bato. Voilà, donc bomonaki bino moko, Nzambe révélaki makambo ebele oyo tokoloba awa te. Eh ben, qu'est-ce que c'est, bonjour à Kérit. Voilà, Manique de John en tant que Congolais. Je profite pour saluer aussi Goretti Louvoiseau Mami, Yago de moi, Chimène Lopez Kardashian de Bruxelles, Tom Itonimi, mon frère. Tom Itonimi, Tom Hollande, mon frère, des pères et des mères. Oh. Mais Manique, on a sorti la fraîcheur à Dubaï, hein. On a dégagé Penag ya Mouta Outaki Ayaki. Boni Dubaï. Ça va, c'est un pays fermé, mais ça va, il y a plein de choses. Mais c'est un pays des millionnaires. Ah bon? On a un bon toko, fanate. Je profite pour saluer MC Zego, les Spiritas, Babi Davido, Davido, les Warriors. Toujours d'attaque, toko attaquer. N'a pas général Ali Banda, général Ali. Vous avez besoin d'analyse. Bon, je vais expliquer. Nicolas, tu as expliqué que papa, maman, la très distinguée maman Denise Nyakeru Tshisekedi, maman. Papa, Fachi Béton, Mokwa Tombolo Béton, le président le plus charismatique Béton, le plus engambé de tous les présidents Béton, le plus intelligent de tous les présidents Béton, Papa Béton, Papa, na maman, au moins on analyse au beau talent parce que Christian Bosembe est entré dedans. Moi je suis un warrior, moi j'attaque. Maman, Pekisa Bosembe, Kosambo Kozalawa. Avant Christian Bosembe, maître Christian, avant que tu dises, tu fais, tu, oh, comment? À ça une live. Voilà, à transmettre un message. Oh, transmettre un message, Johanna, au publier la page. Et comment fallait. Pourquoi? Alors, écoutez, monsieur Christian, avec tout le respect que je vous dois, il fallait demander d'abord à votre frère, quand il était là à Bossolo, à tirer les papiers comme ça, il y a les épreuves, il y a les épreuves. Il fallait lui demander ce que tu as dit là, tu as les épreuves. Un bon maître, benga kamane yaka yaka yaka. Biloko yo lobi wana, osana ba preuve. Lelo zoloba, fallait à quel direct, fallait à quel votre frère est allé, on va aller directement. Bosembe, monsieur Bosembe. Au moins, mboko to bando banga liboso parce que nazaki na langue olobi la présidente, mais si notre président c'est notre frère. Boko sabiso te fati. Ayo anena oloba bo ayoka noko ayoka. Monsieur Bosembe, biso to saka na besoin ya Gauthier ayo la biso ba preuve. Très bien. To bundi te to soigner maman, papa. Lobby ba menacer ngai papa Israël, bana Congo ba fan ba warrior nyonso soki boki ba bominga na balabala. Israël Mutombo mutabomi sisinga. Alobi ye basakana na ete. Alobi nazo benga Fachi Pamba, Fachi aza na pouvoir likolo na ete. Oh. Alobi yango ba benga na téléphone, biya kanga kati Gila Lengeti. Oh. Bosolo, ezali bosolo na politique. Il fallait ezala bosolo na makambo nyonso. Nous ngana otala émission, kombo émission. Bosolo na politique. Wana eza makambo ba musicien. Yaya, l'intelligence, c'est pas aller à l'école. L'intelligence et la sagesse, Salomon, Dieu a donné ça à Salomon gratuit. Salomon n'a pas étudié. L'homme le plus intelligent du monde, c'est Salomon. Salomon attend une école. Bana ifasik, bon moi Salomon a ifasik. Nga tanga ifasik te illettré numéro 0. Mais nazolo balabino ke Israël Mutombo na okeno tina suka. A bosolo la. Ba politicien ba koma ko banga, ba koma ko publier bon ba vidéo ya sexe. Bosolo azana toute une équipe oyo abwaka na balabala pona ko surveiller ba vie privée ya batu cet homme là. Mais ba bien la raja aner. Aza agent aner pona ko publier ba vie soki abazui image na yo ba komi ko faire chanter yo. Tinda 100 000 na compte na nga, soki te na osala émission. C'est quel genre de personne? Pourquoi faire chanter les autres? Bosolo babimisa 100 000 $ batia na kati ya mushashino bosolo. Qui se fait pas. Ya na mboka Martin moko Bakole. te na monde entier esalama 100 000 ekɔta na mushashino, esalama te. Totya na se. Israel Mutombo, lokola bato babangako otindi sango, aloba nanga wana intimidation. Israel Mutombo, nga na babango te. Moi, je respecte les gens. Moi, j'ai pas peur de toi. Na place okei nanga, j'ai des épreuves. Olekisa mutu na émission oyo alobaki no Fally atongi notoriété na ye na mensonge. Totika te. Fally a retiré plainte te. Monsieur Bosembe, Fally ne va pas retirer le plainte. On va aller. S'il s'agit président na biso afandisa biso, asambisa biso, monsieur Gautier aya na bapreuve. Il faut aya na bapreuve. Album ya Liputa eza album nini? Droit chemin. Droit chemin exista te. Mais c'est nani Gautier Bele yaka na droit chemin exista te, Olympia exista te, Zénith Tokos 1 existe. Ntango olobi ke no notoriété na ye atongi yango na mensonge, teke biloko nyonso asalaka wana eza illusion. Lokuta. Lokwa yo omonaki yango spirituel, biso toa na Chanel. Viens avec des preuves que non, Olympia ebetama te, Accor Arena ebetama te, bato basala te. Monsieur Christian, monsieur nani, Gauthier. Gauthier Sey. Gauthier Sey, on sera au tribunal. Amène-nous les épreuves. Amen. On n'est pas fâché. Les warriors, on n'est pas beaucoup. Babe ozolela lela. Nalelaki, naza na kanda, nalelaki ya faiblesse te, parce que opesi nga mama na kanda. Naota siko bato balobako batanga classe, bapesanga baposte na mboka, ce sont des bandes des ignares. Wow. Manike en colère. Nga atanga classe te, na en colère te, na kanda te, na kanda te. Monsieur Gauthier Sey. Sey amène les épreuves. Bana ya monde entier, tosengi Gauthier biloko ya kolia te, tomenase ye na munduki te, tolobi kaka aya na ba preuve. Ya lobi nous sommes des intellectuels. Naza D6 ya pamba, mais je connais quand quelqu'un parle un bon français. Tu as dit que non, Fally a construit son notoriété en trompant le peuple congolais avec le mensonge. Donc en disant que tout ce qu'il fait, c'est pas vrai. Donc, Stade des Martyrs ebetama, hein, Te, mais yo abi mensonge yango eza depuis musique na biso ebanda koexiste, balwambo, bafranco et tout. Ah. Autotune ezala te. Fally aye koyemba na autotune, yango wana mpe eza Bana tricherie. nyonso ya mikolo oyo baza koyemba na autotune. Dadio ayembaka na autotune, Gims ayembaka na autotune. Eza juste neti application ya telefone batie WhatsApp. Autotune eza application batiaka na studio. C'est juste une application. Autotune oyo bokanisi ezaka nini? Eza application. Olobi te musique nange esalaka baonde, ah, ocomprend? Eza neti nuance na bakisi olei naza na nuance ya voix yango moko, na bakisi na un peu de nuance musicale, un peu de nuance na informatique. C'est ça l'autotune. Est ce que Fally avandaka bototune ezoyemba bible, ezoyemba nini? Est ce que moka bolingo, biso nyonso tozelaka ipale toza etotine, moto ozoyemba yango, mais nandimi moto oyo ozoyotola ifale yo mokeko. Ah, est ce que totune moto oyemba yango? Mpo namoni ndeko na biso moko mpe alobi Hein? alobi King Kester ayaka kokuta musique existaka déjà, ye aya apporta clavier na rumba congolais. Alors, Je sais que King alors, Kester pa aya na tricherie. Aya mpe na tricherie. Monsieur Gauthier, allons au tribunal. Na bako omoni nga nde na fandi ya omoni kaka na bi Fally oretire plainte te. Papa aoretire te. Maître Maneno, bako bamaître Maneno basuleka baoretire lisusu te. Papa, mama, tosengi bango kaka bapreuve. Maître Bosembe, là tu entres dans un terrain qui est très glissante. Je te respecte beaucoup. Omoni mama wana kosalela efundu te, mama na biso nyonso. Bino ba bagenre ya bagouvernement eleka so ofandi pembeni na moto akomomona ya comme propriété privée. Maman Denise, c'est ma mère, c'est ta mère, c'est la maman de la nation. Mama nationale. Eh, mama na kosalela lofundu te ke na osala bongo mama bakotelo te. Ozokota na terrain eza glissante, parce que tu étais là quand monsieur Gauthier a fait ces histoires là. Tu étais, pourquoi tu lui as pas demandé ce que tu as dit là, c'est vrai? Otunaki ete en tant que maître, obengaki ete poani lelo faire chanter biso kino babakeli bazonga mpa na yo te. Tokeka tribunal, tozonga te, totya makolo na nsima te, totala makasi na bino. Fatshi aloba alingala, tota makasi. Bomoni yango, bomoni bango bamina nsema. Babi wana eza manque ya respect. Normalement Fally kokende na te. Gautier nde il fallait aya komanquer Fally respect na TV, mpo Fally ya mwana Congo te, Fally aza de père et de mère te, Fally nde ya mongamba. Ye nde fala ya komanke ye après ntango bino nyonso bokote boya ebele na Psaume 91 balobi ye 1000 tombera à ma gauche, 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. De mes yeux seulement je regarderai et je verrai la rétribution des méchants, parce que on a biso ba warrior, Nzambe na biso nde notre refuge. Très bien. Fally Nsimba akozala na baavocat na ngai moko youtubeuse na bango. Tokozala wana na parquet, tozozela bapreuve na tribunal de paix, alakisa biso preuve oyo Sony Musique apesi ye ke non, disque d'or na biso eza ya mabe. Ah bon? Tosombi yango ya kosomba oyo bino ozwaki na Afrique du Sud na nini wana, carton nde eza bien. Alors papa Moïse, soki Moïse babenga so Israël so nani, je vous en prie, papa, bochecker bosolo. Ce sont des pions qui vont déstabiliser les campagnes. Bochecker bosolo, bochecker Israël, bochecker Israël, bochecker ye bien. Israël, soki olingi naloba makambo, oloba na nga après émission. Ntango nalobaki non, je suis derrière Fatshi, je suis prêt pour ça. Wow. Eh. C'est déjà là. Omoni que tu as fait, l'Éternel a fait que tu fais un secret avec moi. Hein? En me donnant la main, pourquoi tu as fait ça? Pourquoi tu as dit ça? Nga na obi réponse na pesa yo. Nga nazaka vrai na bato. Très bien. Alors oyebi eloko oloba na nga na oloba ngo na TV, so tieka fe na lobi yango. So Fatshi osepela. So Fatshi osepela. Boboma nga te, nga na amonaki mbangu, nga na mboko na okufa te. Bomami nga bome oyo abi botindaki maître na bino na commencé abimela nga na Dubai. Ye kutu na tie nona. C'est musheni. Ba jour ezokende. Willy, ba jour ezokende. Kasa pezo ya pembeni na nga. Musheni, bozwa solution. Pa oncle Gilles, bozwa solution. Mpo nalingi sikoyo nabimisa ye. Nazosisa na makambo ya Fally, mpo na ye ya makambo ya Fally, apo nakoti makambo ya Goga. Il faut bolakisa video oyo balalaki Goga na homme politique. Tokóma na wamba Goga et puis te, tika nanu. Il faut boyela biso video oyo balalaki Goga na homme politique. Moto nyonso asalaki analyse wana, on va vous foutre des procès dans le cul. Makambo il faut esila. Manque de respect aux gens comme ça, il faut esila. Ya blablabla. Blablabla, monoko mai, tu parles comme de l'eau, il faut esila. Omoni biso toyaki na temps wana, toréuniaki biso soko biso bato tobandaki ngo tokokata. Moto nyonso asalaki analyse ya mabe sur Wata, totala bachaîne, tokangisa bino. Naozelaka après aya, tokangisa babesoin parquet. Il faut bolakisa bapreuve place azalaka oyo nyonso abaki kaka azalaka yaya. Chemin de la gloire, boza wana kasi moto asala likambo ye na campagne ya déstabilisation. Boza na kasi moto asala likambo ye na campagne ya déstabilisation. Boza na kasi moto asala likambo ye na campagne ya déstabilisation. Bokenda baparis, bokenda baturquie, bokenda botondi na Dubai, mais Manike azwi kaka Dubai moko, motema mabe ekoti yango. Sikoyo na tele mpenga bite bato oyo faut tobanda olongwa bancor moko moko. Omoni gouvernement mbala oyo eza nde oyo ezalaki liboso te. Nous, on va construire ce pays, mais il faut tolonga batête oyo eza batête de sombre oyo bavandeli bozwi ya baninga, bavandeli bénédiction ya baninga. Nga boboma na bino nga te, dessin animé. Boboma nga te. Mo ndenge naza boye, moto ata obeti nga masasi na nzela, ebeta retour à l'expéditeur. Je foi en celui que je crois. Nayebi esika na telemeli. R9 le mbatable, mon mari, monsieur mon mari, mais c'est mon mari, tu es où? Mais c'est mon mari. Balobi na ndoto ezoya, okoma wana te. Tokóma wana, mais na ngai tozonga mokie, namoni Chantesa na koza papier mouchoir. Notre confrère oyo bato mosusu bakosaka mboka na bino moto, mboka na biso kitoko. Ah bon, notre confrère Israël Motombo oyo a posté la page na ye: à une époque marquée par les mensonges collectifs, dire la vérité est un acte révolutionnaire. A publié photo ye na Vivendi. Donc yakei kosola na bato ya Vivendi pour ke bapesa ye bapreuve aza derrière frère na ye Gautier Sey. Eyakende kasi tozozela bapreuve. Kasi so Gautier bayela bapreuve, biso tozelaka bapreuve. Bakoma okende bavivendi, bakoma okende bawese, bakoma okende balusangu, bamisusu baya kuna oyo bayaki epa na nga te mpo baa na preuve te. Oma biloko wana nyonso baosala, l'Éternel est bon, yaya. Omoni Nzambe, Nzambe oyo nga nasambelaka, oyo Fally akundelanga babia, Nzambe wana to biso bakende ata ti epai ya Macron, bakende ti biso tozaka na posa ya preuve. C'est tout. Voilà, ba Warrior baza na posa preuve, mais balobi apparemment ba Warrior bakomi trop concentré na makambo ya Gauthier Sey, tandis que boza na événement ya monene ekozela bino. Ya événement na biso déjà na South White, c'est ça. Voilà. South White, ticket esili. Po tuna bato poto ticket ya te. Babi kutu on dirait mundele azolinga abakisela Fally 10 000 likolo. Voilà, ticket ya te. Abakisi 10 000 personnes likolo, donc Fally akobeta U Arena ya 50 000 places. Ticket eza te, ticket eza te. Déjà na New Arena ya Londres tokomi na 20 000 20 déjà, tokende go. Les Warriors, nous sommes pas beaucoup, mais nous sommes partout. Les Warriors, nous sommes pas beaucoup, mais nous sommes partout. Les Warriors, nous sommes pas beaucoup, mais nous sommes partout. C'est ça. Nous sommes pas beaucoup, mais nous sommes partout. Ya na Dubaï Warrior na Warrior. Oh. Gaulois, na esi ba Gaulois boza te na Dubaï, ba Warrior na ba Spiritas. Oh. Baza te. Je te jure sur la tête de mes enfants. Warrior na Warrior. Ba Gaulois na Dubaï baza. Baza te. Ba na Dubaï ba tala biso ya mani. Baza te. MC Dzeko. Bapeti na ngai ya kia Olivia. Chez maman Chimène, passage obligé na Dubaï. Chez maman Chimène, passage obligé. Na pesi papa na nga Freddy Madiabo. Babi, papa Freddy. Na est-ce que na Dubaï ba Gaulois baza te ka ba Warrior? Lité Akanda, moi je ne suis pas un intellectuel, mais je fais des analyses intellectuellement. Voilà. Lité Akanda, moi je suis pas un fou. Moi j'ai éduqué les enfants qui sont bien instruits, qui sont bien éduqués. Toi, tu n'as qu'un bébé chez toi. Alors, expérience à vie, oui, bien monté. Moi, je ne traite pas avec des fous. Toi, tu es un fou. Un fou allié. Moi, je te vois, quand tu parles de moi, je vois si juste un fou allié qui parle de moi, je ne peux pas lui répondre. Mais tu as exposé ton frère. Oh, Israël Mutombo. Le quoi basakana na été aboma bato so babomi nga lelo Israël Mutombo ozala saisi na liwa na nga so mwana nga babomi ye to mwana nga sala accident nga ta mwana voiture, oh Jonathan a eu problème, oh Anna a eu problème, Israël Mutombo sera la cause. Mutu nyonso émission etikala en ligne so bon Mutombo moko a eu problème na famille na nga base nango ezala Israël Mutombo. Lokwa yo basakana na ye te aboma bato. Dans lité akanda batindi ye. Lokwa batindi ye amenacer nga ya bangisa nga abanga te. Bana Poto, bana Paris, bana mokili mobimba, tala restaurant oyo eyeli biso bilubi ya kitoko yango oyo, restaurant Chez Frank Putu FM. Eyeli biso cuisine africaine oyo ezali na baspécialiste bayebi kaka kolamba biloko oyo etali baafricain. Yo moto olingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yebake awa okokata mosapi mpo balambaka yango kitoko. Okanisi esuki bongo te te te. Awa na restaurant Chez Frank Putu FM babongiseli bino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire ke barumba balive mpenza baza kobetela bino miziki, oza kolia, oza kobina, oza kosepela na niveau ya mokie te, mpo ambiance ezongi sikoyo na Paris Chez Frank Putu FM. Mpo na bino bato boza koluka esika koorganiser anniversaire, mariage, réunion to conférence, yeba ke awa na restaurant Chez Frank Putu FM bazali na espace ezali na capacité plus de 150 personnes oyo okozala mobimba. Soki organiser bamanifestation na yo awa, ekozala kitoko na niveau ya deux fois te. Na restaurant Chez Frank Putu FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10h ngingo ti na x temps, c'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya deux fois te. Adresse na bango ezwami na 68 rue Émilie Zola, 95 870 Benzone. Mpo na réservation, okoki kobenga na numéro ya telefone oyo: +33 76 72 83 097. Oza mobimba na restaurant Chez Frank Putu FM. Non, bango nde bavandisi masolo ya bilubu mpe na akei ya deux fois te. Surtout makambo ya ambiance ya Paris ekomi nde kolala awa na restaurant Chez Frank Putu, ekeye ezongi wow. Lité Akanda, tu vois la folie. La folie, ça commence en parlant, en criant, en disant n'importe quoi. Ah, c'est la folie. Oh. Eh, c'est la folie. Ah, c'est la folie. C'est la folie. C'est la folie, quoi. Donc, moi, je traite pas avec des fous. Moi, je suis l'enfant de Maître John. Je suis la sœur de Tunimi. Et je suis la nièce de Hibertine Mbungu. Moi, nous, chez nous, l'éducation, c'est sacré. Alors nous, on parle pas comme de fous, de fous. Non, moi je dis pas des mensonges, moi je fais que dire la vérité sur le net. Très bien. Moi je dis la vérité. Nous, on a demandé, on demande qu'il y ait les épreuves. Allez-y même au fond du monde, allez-y même au désert. Venez avec les épreuves, c'est tout. Au lieu de crier comme ça, yeah, wesh, tu as la folie, il faut que tu aies été traité. Un homme ne parle pas en criant. Un homme ne parle pas comme ça, c'est les femmes qui crient. Oui, un homme ne parle pas comme ça. Moi, c'est C'est la folie. C'est la folie. Moi, je pas pamba, famille, baganga, ganga, pas pamba. Non, baba, la folie quoi. Donc vraiment, il à kanda sale fou, hein, c'est la folie, hein. Ah bon. Il faut que Kene na telema, il était à kanda pendant qu'il est à Kanta. Kene na telema, tu as la folie. Je te jure. Na longwe pas balinette. Il était à kanda na liboma. Tu es un fou. Parce qu'un père comme ça ne peut pas éduquer un enfant. Wow. Un père qui crie comme ça, oh, l'enfant en cause avec lui. Moi, tu vois, tu vas éduquer ton enfant comment? La société, tu as besoin de qualité à candidater, ce sont des fous. Il faut pas enchaîner bangona téléma. Donc, tu n'as rien à me dire. Va dans les rangs des fous. Moi, je ne suis pas dans votre genre. Alors, à toi, continue l'émission. Merci. Voilà. Manick de John, je pense que Héritier Watanabe, parlons maintenant d'Héritier, Goga, la Pologaya Tembe, Oyo, Azalaki, a livré qui m'a bangé dans le concert hier, na Mwanda. Babi Mwanda ezali ya Roinda, Ferregola azalaki na Mwanda, Héritier pe na Mwanda. Mais ba vidéo ezo circuler. Bato ba beta na salle ya ba. Leki ya Betty Yaya. Leki ya Betty Yaya. Balobi Héritier a frappé dire côté plein koleka Ferregola. Kotali pe ba image wana. Jamais de la gloire. Tous en atteint bana na Nzambe. Binoté. Ya yo chomi na makila makasi. Moi mobali wana place otindi a osala te. A grand esprit. Ndeko no bomi wana a grand esprit. Moi te kokomi zoba. Bosangana. Bosangana. Oyebi bapesi wata eloko wana po wani. Po wata ndima ifali. Babi ki kutine to bambe bo. Ya wata bokolo bandi kama kipede te po balakisa pena zolala mwasi cha cha. Mama miso balakisa pena bo bambe molala. What? Pedasa. La pulga. Pedasa kabote. Eh mutana tala mandengo wala. Eh mosalo bi anglais na ligne eh ya palo to boye na sabu c'était mais na nzokaka poto la sake makabo bolobi. Bien la waze quoi. Omoni martyr ce que je fais pesa pe liboma. Ye pe mususu. Ah. OK na lo ba voice ndengo wala ndeso basala montage na kombo na lepte. Pour montage pe comme ebele. Pona ndimite ke monstre ko lobelo kwa ndengo wana. Te ba bureau na directeur na ye ndalo ba. Eh problème ça te directeur na ndalo ba. Mais directeur na ye ba dire que ba solola na waze kwa bongo. Yango ye pa yo betela baninga na groupe. Te ezalo ya solo te. Lokuta batinda ke alo ba bon pas déstabiliser wata. Siko eloko yango siko omoni quelque part pe le malheur est bon. So balakisaka te ka ola la mwasi. Mais to ndimi mais siko tolomo wana tolomo wana. Ya goga. Lekechu. Ezo pese combien? Yo mto pesa batolo. Oh. Lekechu sala nini? Apesa batolomo. Oh. Lekechu apesa. Joli Mayala. Joli Mayala. Mobile kwa goga vya modèle mobile vidéo. Est-ce que à comme ça? Oui, comme on l'a fatigué. Il y a un ami quelque part le malheur, mais cette vidéo elle est là, mais on va ça. Mais on va pas se donc da. Il y a pas de bête bilan qu'on veut dire. La pression. Eh, ya yo bossa ne me lâche pas. Bon bon ça dit. Mutande Manike, mais tant que siko. Viens là par lingomba. Mutande ba sabu sawa da mutu balakisa. Balakisa. Balakisa bina beta bilan. Mbedi mosazolela pedanga bongo. Ah botika ko. Akosela goga makabo. Ah botika goga pardon. Ayo beta balo de basi babo. Mon bien. Goga ya tembe. Eh goga ya tembe spiritas. Hervé Goga na mboko molati c'est bien de lixa kotala biso sikoyo. Botika kerit comment tu c'est comme kerit. Attends somebody yo to seka kaka. Na seka te so mamba osekesali ata bino moko. Ah. Alors la stress te. Merci à Abio Malio Fabrice Manager Abio Malio Fabrice akotala biso pe sikoyo ndeko ya Fabino Manick de John. Maman Chimel passage obligé à Dubaï. Babi Zego, Babi MC Zego, Davido les Warriors. Attends. Bino moko, oui, ata bino moko bapeti nanga ya kia, est-ce koka koza pede? Ata bino mona dume babie okindoki te, koka koza pede te. Pede ayebanaka. Goga vrai jono bon, soko ga pede, eh. Yela mwasi na oga tie pesa ye. Mwasi azoka su te. Aba bilo la moni kula wala yaza yaza ya goga na tolo mote, mais aza na ba bijoux de famille. Ba bijoux de la famille. Monique, ok, plus loin. Ba bijoux de la famille. Eh, wala wata aza na ba bijoux de la famille. Bon, wala pesa bato liboma. Ah, Manique de John. Mais est-ce que aussi peut-être au la concert Héritier na na mwana, ouais, na moni yango plein, totaki en lobby na ligne plein plein. Ya bagoka na ba ba Fally. Makambo ba plein za susu te. On magoka sikoyo, ay comprendre mo ba nguna mo ba nini, mais sikoyo pena chemin de la gloire. Hein, Zeko, hein, M6. Chemin de la gloire. Donc ndenge za wana. Toujours c'est le chemin de la gloire. Voilà. Bon, partout à Oleka, il va marcher de gloire en gloire. C'est quoi Yayande? Yayande totali concerne. Ya mukolo. Ya mukolo ayoki soni. Ah. Oui, concerne ba koti ndeni. Ndeni. So pesi likaya ba pe bien. Concert So pesi ba mwanda, concert ya mwanda. Ba Monica ke no. Opesi likaya bo koti. Ba Monica bien te ka te ba ya boya na makayabu. Mais ba vidéo mo ezo circuler oui ba kota na bango ya ofele. Te makayabu. Babali ata basaki ya makaya boye mpo bazwi mbongo te. Mais kuna eza mboka, nga nayebi ke baplace ya bongo eza bamilie moko mpo artiste wala succès. Yaya kuna concert na ye, balobi na mwana na bengi bato mwana, babi concert ya mokolo ezali, opesi likayabu okoti, opesi bomonaka bayana basaka makayabu ebele, bomona makayabu ekita na zando. Bon, bato bayana basaka provision, baartiste bakoya nango. Makayabu kaka, opesi likayabu bapio bie, opesi likayabu bapio bie, bomoni mbongo eza te, opesi likayabu bapio bie. Mais est-ce que yo ntango otali concert wana par rapport nde toyebi bandeko na biso banda koseka stade municipal esalaki piaka et tout, sikoyo wana mpe eza stade ma ya moke? Basala montage moko ntango bato, ntango gouvernement bakino concert ebeta te mpo bato baleki ebele na nzela, bazwa parti wana batindela bato, bafali asala mpiaka. Nga na convaincre bato na Dubai, nga abi moi j'étais sur le terrain, moi so otali plein, so omoni ke bon, tosala ye plainte ndeni, kasi Fatia baye concert ebeta te kaka pamba, abangaki insécurité. Tozali so na mposa osala na bango baanalyse neti bato maboma, neti balite ya kanda te, de fou te. Il faut toexplikaka bato bacomprenaka que non, et ils disent des mensonges, nous disons des choses vraies. Biso osalaka bus te, nous disons des choses vraies. Voilà. Voilà, Prince Babia, tomonaki bavideo ezocircule, Prince ayembi nzembo ya Ferre Gola oyo ecréé mwa makambo. Tolobi Prince mama na ye kote na barancune moko inutile. Lelo Manike aza awa, est ce que Prince ana aza artiste musicien? Nabi Prince ana artiste warrior. Ah. Mais tomonaki azoyemba nzembo ya Fally. Eya nzembo na ye te, ya so nzembo ekomi na nini na babala, ekomi nzembo ya bato nyonso, eza ya ye te. So ezalaki ya ye, fala bomba wana sama peka atia nzembo na terrain. Prince akei kobeta na matanga oyo bafuti ye mbongo, ata bayebi ye ayemba nzembo parce que il a eu un cachet. Est ce que omoni na concert ya Il faut satisfaire public. Public wana, omoni na concert ya Prince Babia, Prince Babia ayembi nzembo ne esama te, wana nde esama te. Mokolo moto motu oyo apesaki ye cachet ayemba, ye akanisaki apiége, oke apiége te. Ye opesinga mbongo, nga asaleli mosala, ata obina na pepa wese na osala mpo nga asi nazwa ye mbongo, so na sisi nasukoli maboko na olandanga na nzela, aloba nanga nayemba. Te, wana ekomi impossible. Ah, c'est ça. Mais babe ayembaki yo mpe kitoko. Kasi ayembaki yango koleka mokolo nango ti mokolo nango ye moko akataka na omo te. Mpensa abeti yango, mokolo nango akataka pa omonaka kingo ekomi. Manique de John. Donc Prince a interprété nzembo wana koleka koleka mokolo nango, epi mokolo nango akatanaka. Ya bozwa mbala oyo baavion eza likolo, nakitisa ye babombe, bomoni nde boleli, bokoti na bapage, bobengi babosembe te. Lelo na large lisusu papa mama, mama natielako motema, tosenga eloko te, tosenga bapreuve. Pekisa Bosembe, mama, Mamie de moi, bopekisa Christian Bosembe, maître Bosembe, avec tout le respect que je vous dois. Oyo eza bamina sema te, oyo eza papa na mama, tatu na mamu. Ntango okangisa nga, baotinda baavocat d'office baya kotala likambo yango eza nini. Ntango bamona oza na tort, baopesa tort, to en état de droit. Ah, yo olingi okota makambo ya bamise Bosembe, oyebi makambo eleka na Belgique nde basalaka yo, ipare balongolaka yo bilamba, video ezali. Maître Christian, protège toi, terrain ozokoteya terrain ya mabe, baobendo bisika osambwa. Toloba aosala yango mpo akotela Gautier. Tant que nalingi yo, tant que nalingi yo mpona protéger mama biso, tosambwa te. Maître Christian, bima na dossier oyo, baozela yo, baozela yo. Video na yo ya motakala ezali. Balinga bapublier yo lelo na butu. Ngam napekisi. Oh. Ngam napekisi, nga bosala bongo te, botika na sola na ye. Maître Bosembe, bima na makambo ya bamusicien wana. Eza bosolo na politike te, wana eza bosolo na buzoba, bosolo na ankoro. Un homme, maître Bosembe, un homme qui est comme toi, qui a terminé les études, tu es devenu directement grand. Tu peux te mélanger avec quelqu'un qui a commencé l'Internet en parlant des Baka et des Ankoro. Avec tout le respect que je vous dois. Lelo banga ba publier mutaka na boyi. Place ngé bimilongo oyeba bongo bokangisa mutu te. Wana eza ba pirate ya likolo. Ya likolo, ya likolo bakotisa makambo na internet sans signe. De John Ngab te, biso mpe babengaka biso na banimero moko oyo so obengi yango, lobi ekoleka. Te, babengi, babwakisi. Babengi, babwakisi. Manike, tomonaki yo na conférence na maître Bosembe, olobi nini? Nga boboma, pardon, nafukameli nino, boboma, botikala. Maître Bosembe sort en ça, kotia kutu liloba te, tika tokende tosenga bapreuve. Omoi likambo oyo ezali etouche mbala moko personnalité ya Fally na monde entier. Baotala makambo oyo. Fally, c'est un menteur. Fally, c'est un menteur. Fally, c'est un menteur. Maître Bosembe, bima na makambo oyo. Ndenge bandaki oyebi te, ndenge kosilela pe oyeba te. Tika omoni bosolo wana baokanga yango. Naza na babiloko oyo naozela makambo oyo eleka, naobimisa makambo solo asalaka ya solo na lokuta na ye, na otyaka na mesa. Voilà, Manick de John, Prince Babia dans studio. Quelle chanson? Oiseau? Imelanga ta na ndoto, na ndoto ezobima. Deuxième tube na ye depuis abandi carrière en solo. Ozela ndoto. Soki bomoni moto alobaka makambo ya solo, il faut bobangaka ye. Nalobaka Jacob asala succès na mboka oyo te, bondimi nga. Jacob Premier ya Vodacom. Na ba Vodacom aobimisa esu innocent te, aobimisa esu moto oko agese te, lokola faire échouer mwana na nga. Nalobaka bato oyo mibale bavandaka, baobetela maboko, moto asala succès na kikoko na motu ya Montfleury, papa na biso Kofi. Nabaka abimisa album na mboko, natala ye na olia yango kaka. Punition yango wana nasenga banzambe, ata ayembi album na sirène ya mai, esala succès te. So ebimi kaka na liango, eloko nasengaka yango wana. Sikoyo papa oyo asala succès na kikoko, ye akokufa, opola kala te, aopola na ndako na ye, aza na mwana te, mwasi te, eloko te. Jean, omoni maladi wana oza nango eboma yo, mais sikoyo obima bakusu na chambre na yo mpo bautiliza yo. Lala mwana na nga, mwana na nga lokola boyaki bofaire échouer. Naoloba makambo eza ya solo. Jean, okufa, obima bakusu na kati ya ndako na yo, tu n'auras peur. Et puis avant bamona corps no ntango okufa, eza une semaine après. So botie tembe, parie. Te, nakoparie te. Voilà. Mama. Oyo wana lokola aza moto na succès, succès nyonso na ye nabenda yango. Lokola succès no mpo osalelaka, ezalaka ngam na banda osalela succès. Sikoyo na récupéré makambo na nga. Lokola na récupéré makambo na nga, yo atosali nini na mboka oyo? Omoni concert wana ozobeta na Dubai, eosala mpiaka. So botie teme, bomona aosala mpiaka. Osala mpiaka. Comment, mama prophétesse? Osala mpiaka ya makasi na mwasi na wana boza na ye Mélodie, bosala mpiaka, boyoka mama na soni na Dubai. Nga natiki déjà consigne epa bilima, epa basirene, asala mpiaka. Je vous demande, aosala mpiaka. Merci beaucoup. Merci beaucoup à Manick de John, merci surtout na bato tout Hollanda biso, merci à docteur Mouzou Gislain, clinique Saint-Luc orthopédique à Trésor Lemba. Maneno. Nana Boduga, motema Edi Badiata, bana Lukunga, Alendele ye wana. Alendele ya bana Lukunga. Bana ya Moamba, Sule Kauka ye wana. Passage obligé. Bana Bandal, nauti Dubai. Yaya solola, so sololi te. Na mot d'ordre na Bandal. Ah bon? So sololi te, na mot d'ordre. Voilà Manick, docteur Mouzo Rotala, docteur Mouzo asalaki merci aussi à Betty Tumba, merci à Dave Sprize Rotala biso siko et puis aussi à Tati Mwanza. Un grand merci aussi à Fabino, Fabino, merci pour tout. Merci aussi à Maître Gaël Kiziki, les cogner en toge. Maître Gaël, merci pour tout. Merci aussi à mon ami Megra, Mangwana, les banquiers, et puis aussi à Mondo Kilolo, Watcha Fashion Police. Mondo Kilolo, merci. Aussi à Jérémy Coiffure depuis Paris, à Hollande, aussi Koyo, Jérémy Coiffure, na Paris, wana balobi mon côté. Merci aussi à Hervé Gogan Mboko, Molatisi, à BR Delix, et puis aussi à Rachidi Assoumani, monstre à l'international. Sans oublier à maman Karine Biansaka, Motema Raoul Tono, maman Karine, merci pour tout. Bientôt, Karine Biansaka cosmétique na Kinshasa, balobi banakin ba préparer déjà ba mbongo na libenga pour que baya ko consommer l'international. Merci aussi à Gogan Mboko. Merci aussi à Jérémy Coiffure Otalabiso. Je pense que Maniké ya kobakisa ye ozali. Ya bakisa ezali en tout cas bino nyonso wana problème bana ya bamikuwa. Mwana oyo loboko etengami, loboko esani docteur Mouzu Gislain, docteur Mouzu Gislain. Donc bokepa na ye vraiment hôpital eza na clinique Saint-Luc. Saint-Luc. Na Lemba. Na Lemba. Ke wana docteur Mouzu donc Gislain. Gislain azo traité, azo bongisa, akobongisa malamu. Et puis je vous invite chaque dimanche à la salle Nema, ouais, et pas à Moïse, à l'église de la restauration. Tout biso za c'était za likolo. Likolo, voilà. Donc voilà. Salle Nema. Salle Nema à Bandal. Donc merci beaucoup à tout le monde. En tout cas, ceux qui vraiment besoin a besoin moi na mikuwa ezonga. Docteur Mouzo Gislain. Donc balobi bana lukunga alendele ye wana bana ya Mwamba sous les kauka yo wana bon mais ba biloko ya kosa na ba élection. Moi ndi tozokende ba désordre. Bona zone qui ne peut Venabiso Ken Piana Makizembe Pito Pale, on est ensemble. Whisky Oshia, il m'a décortiqué image Oyo. Donc merci à tout le monde. Goretti Lovoiso, Mami Tommy Tunu, mon frère. Chimène Lopez Chloé Carla Chan de Bruxelles. Yago, Balbina on a comme ça au star. Goretti Lovoiso. Eh Babina yeba ni sa mabe. Ayeba ni monde entier. Merci aussi à Tati Mwanza, Rolanda Biso Siko, et puis aussi à Betty Mwanza, famille Mwanza, la PC Bino Mbota, Diane Mwanza aussi, puis aussi à Lucien Domo, mon bébé Lucien Domo, cousin à Curtis Chimpi, la famille est sacrée. Merci vraiment là-bas tout, bah disposant qui top pour Rolanda Biso, je pense. Ndoto ezo bima kalate, bien nga Zoro Mabiala, ndoto ezo bima kalate Marie-Laure Mwaka. Ya tala yo mto feng mida, tala elongi na nga sans maquillage. Mais oh Chanel. Hein, Chanel. Eh. Sans maquillage mida. Mida moi ça kitoko. Omoni ngana moi ça kitoko na botama na bato mabete na moi ça kitoko siko na sudes. Tom tuni mais mon frère. Et mon alors na bikela mobimisa te manike. Ah, tu vas na roloba lisusu. Obota moi lokwa prince Mida, yo za moi lokwa prince T. Obota moi lokwa Jonathan Bois Noir. Eh, moi lokwa ana la fille du rota moi hôtel mono bi mono ba sanza yi ou ba bota yi. Mida. Ana très jolie. Mida keba nanga kotanga komo nanga te. Na lekio na kitoko musika na âge nanga mbali bando na na so na âge nanga na sa internet te. J'allais avoir un homme chez moi s'occuper nanga sombela ba voiture na lila na lala. Vous travaillez comme des fous parce que vous n'avez pas des hommes. Mais nga siko naza so na mobali susu. Ya bien mida olala na tolo ya R9T a ozoyo te parce que aoyoko sula masuba. Nyoka moi si ozali na poto parfait ata pe masuba. Sola masuba. Babi kuto maswa masuba. Eh. Alors keba. Ezamba no suka. Osa analyse na TikTok na komo. Bosa ba analyse na mino salaka. Ne blague pas avec moi, je suis pas ton ami et puis je suis pas de ton niveau. Même na Kinshasa, même na niveau famille, toi na niveau monté. J'ai pas moi l'éducation que moi j'ai réussi, toi tu n'as pas réussi ça prostituée. Attention avec moi, que ça soit la dernière fois. Je pense que le message est passé, Mida. Bon, tu parles de quelqu'un que tu ne connais pas. Pourquoi vous parlez des choses que vous ne pouvez pas maîtriser? Moi, je suis la commune de comment c'est une intervention partout. Israël Mutomba ke makamne ya bisenga senga na pota okosa Gauthier Sey. Soki Gauthier Sey, so Gauthier Sey. Ake bisenga senga kuna ke ke luka ba preuve lokuta ke bisenga senga nda sengaka. Ake bachantage nakenda. Gautier, tokuta na tribunal. Merci beaucoup. Voilà, merci à Manick de John, merci na bato tout badisposaki top mpona kolanda biso. Je pense que tomonani bongo au prochain numéro. Bye bye. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo yo ya. Nathalie Makope. Tumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Makizembe! Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais, This is London. This is London City.